mokili omo na makambo bandeko na nga mokili ya somo makili makambo nde makambo balobi mokili moto la fami molikili nde likambo ka ndenge toutaki komona biso nyonso ka ndenge bakangaki ndeko na biso Marie Ntumba ebele ya bato tomonaki ebele ya bato balobaki ya de ces personnes oyo bazalaki pour et ya aussi de ces personnes oyo bazalaki contre bato ebele bamosusu oyo basali bien kon bakangi ye talaka Marie Ntumba monoko eleki Marie Ntumba mafinga eke ezongi ya aussi d'autres personnes balobi te Marie Ntumba azoluka pe vi na ye Marie Ntumba ayaki na ye kaka korepondre ayaki kaka koeclaircir bamakambo baokanga ye pourkui et d'ailleurs sur se ebele ya bato bayaki balobaki ke guvernemat na biso eza guvernemat moko esepelaka nango kaka na buzoba soki bato baosala bamakambo ya malonga baolandela bango te mais soki bato baosala bamakambo ya buzoba nde bomona guvernemat etelemi guvernemat elingi elakisaki no justice na mboka na biso ezalaka sikoyo lelo toye lisusu na makambo mosusu concernant Marie Ntumba comme mikolo ezaka ye na ye moyen biso mpe tolala eza te moyen biso mpe toya kotika ye eza te donc tokokotaka na mozindo ka ndenge mopepe ezomemaka biso biso mpe tokokota tokolandela mpe tokobetela ango lisolo na ndenge moko ya bien yango nalingi nano aprofite kosuete ba joyeux anniversaire na bato oyo nyonso baofete na mokolo ya lelo baoyo nyonso babotamaki lelo en tout cas joyeux anniversaire de partout dans le monde bino nyonso bolandaka biso ba joyeux anniversaire na ndenge moko ya bien kuna mpe toye koprofite mpona koprésente nos sincères condoléances na bafamille nyonso oyo babongisi baoyo ya bango toyebi ke na minute oyo biso tokoki koloba dieu nous fait grâce toza na biso envie toza na pema mais ya aussi de ces familles oyo na minute oyo baolela peut-être papa kufi peut-être mama kufi leki akufi mwana kufi alors eza pasi na bafamille wana yango Etoile Lines TV aye koprésente ba condoléances bandeko na nga bisika nyonso boolela nzambe alola apesaka bino makasi kande na lobaka vanité de vanité tout est vanité na se ya moi toza na biso baliki nzela nzambe akoki kobenga biso anytime okoki koloba ya yo esili lelo moyen mpe oboya moyen mpe oloba te ke no nzambe ngai nakokufa lelo te eza te parce que ye moto apesaka biso pema azwaka ngo na ndenge na ye moko na temps mpe na ye moko bandeko na nga na ndenge moko ya kitoko mpenza mingi nzambe alola acontinue toujours kopesa bino makasi Mama Mae 2024 Gavker to yeli bino solution pona ba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to zali na solution yo oyo okota menopause ata na 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ba papa to bosani bino te faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bosa ya mwasi et kima yo qui mobali et telemaka biete awa yoka yango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na fête tozalina gamme complète ya pakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa Maman, kaka na 2 jours ya pamba, omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé, na Gavker bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, to awa, ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numero oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo Moi
sensibilisation kan ndenge zalaka na ndenge moko bien na système moko bio na système moko gu Gavcœur ayeli biso ba solution ya kilikili Gavcœur ayeli biso ba solution ya kafu kafu kan ndenge ba yebisa biso na Gavcœur bika na yo libela na Gavcœur okosimba na yo mwana na Gavcœur bande konanga bota bota ndenge olingi na Gavcœur eza place oyo ba osunga ka batu nyonso oyo bazana problème ya ba santé yo zonyo kwa makaa na mukongo pasi hémorroïde kote mosusu na yebite kokonda libumwe sala kayo pasi libumwe sala kayo makelele onyo so tungisa kayo en tout cas ba solution ango eza kaka na Gavcœur Gavcœur bandeko nanga bika na yo libela Gavcœur azo sunga kape bana oyo ezalaka ndenge boyebi bana mwana oko kakoloba te mwana koli 4 ans 5 ans même mwana lobaka te ba solution ana nyonso ezaka na Gavcœur na système moko ya bien. Voilà, salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo toye lisusu na masolo yande kona biso na kombo ya Marian Tumba. Ebele abatu baroya kotuna ni biso nini zo leka, pourquoi lelo o préféré to olingi kaka komemela biso Marian Tumba. Avant na kota na mwa mozindo, ekozala mwa bien na ya nanu kosensibilize batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que to salaka be mission ya sika, batwa sika pe bakotaka. Yango toye ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne moko ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tout le bakanabiso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Donc, ce ma. Kasi. Bambote nanga na ye moko Linda Bukulu, Bukulu ya Balinda, bambote na Madame Grace Mpoyi, na pesi bambote na mama Lisi Mpitu, Mpitu ya Balisi, bambote nanga na mama Eugenie Zemanga, et sans oublier Madame Judith Diampo. Congolais partout oyo zali na monde entier, offre oyo ezali spécial pour na yo parce que ozali mwana mboka, mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele oyo oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alina droit à bas documents administratifs, n'yon surtout. Moi, sensibilisation, les sous-sous, quand n'engebo yebi, quand n'engebo, mon abande konanga, ba mapango ko somba yango yo. Sombe la rabana na yo lupangu eko zala malamu mingi. Bande konanga ba mapango eza nango kana $750 ya pamba o sombi lupango o yebike future ya mwana na yo to ya bana na yo eza nango assuré. Hein, la famille, ngana lobaka toujours en tant que parent ezalaka toujours malamu ko veye sur futur ya bana parce que soki yo ko veye sur futur ya bana na yote mutu moko te akotika la ko veye sur futur ya bana na yote yango bomona ka ba parents mosusu tango akufi bana bakomi kotelingana bana bakomi kokota bapaka juma bana bakomi bana kuluna
onyo so bomona kabana kulunga tsoki botali parcours na bango bakoyebisa bino ke baparan na biso bakufa batikala biso eloko te. Bana mosusu ya basi ngana landa bana basi ya paka juma baolo bake papa nanga akufa mama nanga akufa na zangi na bisika kovanda te donc choix izala kite ifale kana kota paka juma. Donc eza mwa pasi kanisela bana na yo pour kata lelo to lobi ozate bana na yo bakotelingana te ekozala malamu mingi. Voilà. Tokota na mozindo ya makambo na biso kandenge to lobela lelo makambo ya ndeko na biso Marie Ntumba. Marie Ntumba ba yaki kokanga ye pona ba propos oyo abimisaki. Ebele ya bato tolandaki tomonaki nganga oyo ayaki pona kosambwisa ndeko na biso TikTokeuse na kombo ya Chacha d'Or. Alors eyaki kosala ke Marie Ntumba ayaki kozwa intervention comme toute personne. Parce que ndenge zalaka soki omona ndeko na yo kuna kande tozalaka na ba YouTube na ebike na zala ndeko na nga Ursile Botelwa. Soki eza na mtu moko ao lobela ya ofinga ye to ao loba mabe na koki kokota pona ko éclaircir makambo na ko finga te na ko ya ao pona ofinga te me na kokota ka pona ko éclaircir makambo pona ko défendre ndeko na nga izalaka bongo sikoyo na kote pe ya Marie Ntumba a kote ki pona ko défendre Chacha d'Or pe pona ko bimisa ke mbaba makambo alokuta to kilokuta ya nganga wana o ya bandoloba. Alors et ko sala ke ezana ba propos mosusu alobaki concernant pasteur na biso Kabundi wale sa ezana ba propos mosusu o ya lobaki concernant papa na biso papa Sango. Alors et yaki ko sala ke bayaki ko sala nini ko porter plainte, je m'excuse. Tango bayaki ko porter plainte Marie Ntumba d'ailleurs azalaki na yena kinte azalaki na Chine wana tango yaki ko zonga akendaki na ko se présenter te na bureau. Tango pe akenda ko se présenter te, c'est ainsi que yaki ko sala ke non un vendredi bayaki ko kanga ye na shop na ye na boutique na ye place ateka ka ba perique. Nde place bakangaki ye alala ki butu wana aye ko lala pe samedi, aye ko lala pe dimanche, aye ko lala pe lundi. C'était prévu que mercredi so kabima ki te fallait akende prison makala. Mais gloire au Seigneur, ayaki ko bima mardi, nde ayaki ko sala nini ko bima na prison. Bon, kobima ya Marie Ntumba, to tikala komona lisusu te ke non Marie Ntumba yango wana asala ki live to asala ki video pona ko yako lobela batu o bakangisa ete. To tikala koyoka te, mais video kaka moko o to mona na ba réseaux sociaux ezala ki kaka ke non ayaki kaka ko remercier batu nyonso o basoutena ye, batu nyonso o basala makelele pour que Marie Ntumba abima na prison. Aya bima na kasho, en tout cas aya ki penza ko remercier batu wana nyonso. A part video wana nde video oyo Marie Ntumba asala. Et du coup to vanda ka boye to eko mona ndeko na biso Marie Ntumba accompagné de son fiancé papa na biso Kevin bakendaki na église ya dans sa présence ya pasteur na biso Mike Kalambai. Bakendaki ko adorer Nzambe. Bakendaki pe kuna pona action de grâce kokumisa Nzambe. Tomoni bate belé bakomi koloba o batu ba sala ki ke no abima na nini na bakanga ya kota makala te eza majabu parce que tomona ki na ba concert ya pasteur Mike Kalambai Marie Ntumba ayaki pe ko salela bango publicité ya sala ki penza majabu publicité asala ki publicité pona concert wana. Alors ebele ya batu ti lelo ba okanisaka ke no majabu esutena ye majabu e bunda penza makasi pour que akendo kota prison makala te yango to mona ki ye dimanche na église ya pasteur Mike Kalambai. Bande konanga ezaka pasi yango ngana yaki lelo to sala nanu analyse nalobaka toujours ebele ya batu o balanda nga ba yebike chaîne na biso ezalaka deja chaîne na bana Nzambe awa toyaka pona ofinga batu te toyaka tepe pona koya kosabola batu te mais toyaka pona kosala analyse ka ndenge batu nyonso basala ka analyse na ndenge moko ya bien la famille kotala makambo a Marie Ntumba ka ndenge toyebi biso nyonso histoire a Joseph ti akoma za la première ministre bande konanga vina ye ezala ki facilité ti na bande konaye bateka Joseph. Sikoyo ezana ba benediction na ba succès mosusu yaka dans la vie hein. Soki oza penza mayele te
okoki ko perdre benediction na yo. Ezalaka bongo. Eloko mai ndeko na biso Marie Ntumba sali ya okende na église. Après ko bima na ye aye ko kende église ake ko kumisa Nzambe. Eza acte oyo ebele ya bato batikala ko sala te. Bato mosusu omona kake not ninge bakanga kinga makambu na ngati na TV5 ebetele yango lisolo. Ba chaîne ya minene ba beteli yango lisolo seke naza populaire naza star. Siko ba tumosusu omona peut-être abimi na kashobongo abandi lisusu kofinga kosabola kosala bisala sala na ye. Mais ezana ba tumosusu neti ba Marie Ntumba alobite. Succès nanga ezoya, succès nanga ezaka kawa. Mais pour que succès nanga emata lisusu, il faut na kende pa ya Nzambe. Parce que Nzambe ye muto akela biso, yende muto mona ka future na biso. Ezate que non parce que majabu est soutena yete. Église ya pasteur Mike Alambay pour votre information, ezalaka église ya majabu te. Eza église o ya fongola ata avant abando sala na majabu. Donc église ya pasteur Mike Alambay ebandaki déjà ko exister avant ata azala muto majabu azala ambassadeur na majabu. Église wana dans sa présence ebandaki déjà ko exister. Donc ce qui Maria kenda ki kuna ezaka ka moni atali boné na Nzambe atali succès na ye ndenge zo kende alobi ke non natiana nu Nzambe liboso natiana nu Nzambe avant makambu nyonso yango ndeko na biso Maria Ntumba azwaki penza makasi wana ye na fiancé na ye bakenda ki na église ya pasteur Mike Kalambay. Batuneti ba Marie Ntumba baza batumoro ngana lobaka toujours batumoro ya koya kotombola ya koya ko apprécier ya koya surtout ko encourager parce que na kilelo o ezana batumosusu bandeko nanga ko mona ka vie na ekomi difficile eloko akoki ko lobaiza ko sale zanini akota na ekindumba abi makalelo na mobali elobi kuna bi makana mobali kuna elobi kuna sala kabisala sala na ye me Marie Ntumba boya wana nyonso akota na TikTok na nzela ya TikTok oyo neti ba blag kandenge mtu nyoso ah na cha mwanze mona bina eh moi adage moko boye liye na mtu alobi ah na cha nanu mwa adage na lobana nanu mwa adage oyo sikotangwa osala bongo kandenge boye binzamba za lakana mandenge na yemoko apambula kabatu eko sala ke Nzambe kana nzela wana aheko pambula Maria lelo oyo mwa succès na ye eko mata. Suko bato abongo eza bato moko population to communauté na biso e encourageaka e soutenaka. Eza bato moko tekeno biso to ya awa to lingaka toujours échec na bango te. To lingaka toujours mabe ekwela bango te. Mais to soutenaka bato abongo. Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awana kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux ans à droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, n'yons surtout. Voilà. Togomi na biso na moi souka partage na biso. Kandenge zalaka na système moko bien bandeko nanga kande to bando beta makambo a Marie Ntumba yango na encourageaka toujours basi mosusu kindumba zalaka solution te kindumba nde ezate ke no tango kosala kindumba nde batu bako yako ko betela yo maboko to nde okozwa mbongo a malunga te ebele a batu basala kindumba metilelo
batika la kozua eloko ya malonga te. Yango ezalaka toujours bien. Ata soki ozoleka na ba moment très très difficile. Kota na nzela ki ndumba te luka. Mwa eloko. Ndenge ozabo ye mtu na mtu azalaka na mwa eloko na nzoto na ye oyo ekoki kotombola ye. Peut-être yo ezako kanga suki, peut-être yo ezako tia ba makiyaj, ba biloko wa bongo, peut-être yo ezako koteya. Lelo oto komi na ba rezo sosyo, koki na yo pe obandi mateya ka aboye. Ezala batu mwosusu pour ke ak totalize ka 4000 abonés za problem. Peut-être pona yo kozala facile, hein.